La famille, la famille, la famille. Tokoton dit c'est loco ananako. De Adidas y a fait rigola. Toza pena. Nani. La tournée internationale à Inosbi, le tigre de la musique africaine. Naza pemene à Balabala. Il fait 9h du matin. Tozana nous na hiver. Mais moi et Bimina Ndenga Nyama, alors au Canada ils ont la caboité, il faut tout se planer, tout se planer. Na pesi melo TV mbote, image réelle mbote, jikada de Wataï, Fabien Touba mbote à trop. Alors, ma camboza est belé, Inosbi azo kene na Suède, azo kene na Afro-Land na Allemagne, azo kene pe na Afro-Nation, oye kozala, je passe na Portugal. Et puis tourner mon sous la surprise, il y a beaucoup à lobby déjà na TikTok, qui a zokende ba Canada. Donc tourner États-Unis, Canada, Inosbi toujours nous rêver avec des bonnes choses, avec des surprises. Ma kambo mon sous rebochulo déjà clip naé, et zokende na ba 250 000. Batouba yambi clip naé bien makasi. En tout cas, le wakolo bapo na ma kambo na izate. Et puis, chemin de la gloire, y a héritier Watanabe, maître supérieur. Toto ya tembe, l'album se consomme déjà bien et si écoute et comme kokote na mitema ya batu, les gens ont compris la capacité professionnelle ya Héritier Watanabe na album oyo dak chemin de la gloire. Alors à part cela toza pena ba événement oyo batu belé bazolo bela na réseaux sociaux. Mama eyenga Koffi Olomide ayeli biso mama eyenga ezako bimape lelo dimanche oyo. Dans quelques heures, déjà, Mama Yenge Gozala, si les plateformes n'ont pas de téléchargement, Mama Yenge Za Nzembo Oyo Fit, na Mama Nabiso, Cindy Le Coeur, Mama Si, moi si Oyo Azolo Bis Internet, Koleka Koutou, Banzembo Ya Fali Poupa. Alors, Likambo Ya Souka, et comme Makambo Ya Fali Oyo, Ezako Ningi Samboka, surtout concernant. Musique y a nani oyo ya kokosna baba Adidas ya Fere Cola très asima na baisa ko dinga makelele mo mke na kufira alors bande konanga oyo balingaka Fali Ipupa balingaka jamais mutu asa la promotion. Il y a fait rigole, on a habité pourquoi. Tout le monde est sorti, il y a des mères niangi, des mères officielles. Moi si au bazar koloba, moi si à Petit Fali, on a habité ce qu'ils ont solo, mais batundenge ba yebi makambo zaka. Moi si mon kobo ya facile quoi. Ozipe ba ndeko na biso ba Aidor, ba Valdi, makambo za ebelo bazar kolobela. Donc que tout ta façon bazar ko dénigrer. Force. Il y a fait rigole. Force ba musicien presque nyoso na Congo. Pona bango baza ko reconnaître kaka Fali Ipupa. Yango nde na ngaki na betela moi c'était na katia émission na nga oyo. Je pense que ko sala bien e ko sala kitoko ko sala bien plaisir na batu lokola ba Madi Wembo, Jimmy Wembo, Joel Ndelo, Babe Matundu na France batu na nga wana de tout le temps, le coach Biol Mundabi, sans oublier Dadi Akuza. Fali Ipupa avec ba Dipon Oyo bazo ko prendre valeur ba musicien misusité pona bino fere akotika la ka jamais kozala musicien ya malonga pona bino Adidas Arena eza place te soki ezala ki place ya muke pourquoi Fali azo kende ko beta na ba Lyon na ba place ya muke pourquoi place wana kaka otozo benga Adidas maître Gims a kobeta na place wana soki ezalaki place ya malonga te pourquoi ba musicien misusu ya minene baza koya kobeta na place wana kaka na Adidas Arena bino ba congolais il faut boye kola bino ba congolais surtout ya Congo ya nzala oyo faut boye kola toyebi bino ndenge boye ba demeure officiel wana moi si moko ya pamba moi si ato donc soki to bandi koloba
tokoloba ti boko boko sepela na bisote mais pona ko garder dignité ya ki mwasi ya na mbabasi ya Congo na kokota pena na muzindo te pona de mer mais loko na kosenga na bino bondi mape bato muto memele biso a kombo ya arena na Congo eza Kofi Olomide ba musicien déjà fallait aza muto afungoli musique na potote parce que Ericho Atanabe déjà abeta na Portugal Ericho Atanabe abeta na abeta soki na Espagne na ba Espagne wana Fere Gola abeta na Russie avant ba musique za ka okanga wa Fere kende ko beta na Russie Russie za poto Ericho abeti na Espagne Espagne za Espagne za za pe poto Ericho abeta pe na mboka moko bo na France na zobo sana kombo Fabregas pe abeta na basale wana abeta pe na bamboka mususu avant Fali pourquoi pour na bino boza ko reconnaître kaka concert a Fali ndo ya liboso bozobo sana bato ba beta ki déjà avayé wera muta beta ki muta liboso na Angleterre te na na Belgique inosbi muta beta ki pourquoi nyoso na boza ko ndima yango te il faut kaka ya Fali nde bandima ya Fali nde bandima so ki Fali mutu azala ki ko kende ko beta na na Adidas Arena Bonga ki boloba eza Adidas eza sale ya ya sika sale moka ba professionnel eza place nano muto abeta te yemu dazo ke de ko diverger ngo papa na minute oyo bolinga bolinga te bosse pela te bossa la émission te faire gola azo ke de ko diverger Adidas Arena bolinga bolinga te faire gola azo ke de ko beta Adidas Arena batubaya batubaya te batubatonda te faire gola ko beta musique et puis après faire gola ko beta musique maître Gims pe a okende ko beta concert wana c'est le Congo qui gagne pona bino so ki faire a beti musique bozo konté yango te ya batu misusu de bozo konté na bi keza guerre ya nini ya bafan guerre ya bafan wana e comme mabino e paite e pa ta mo côté vérité au dosa kolobela lelo côté musique bozo banga na façon bozo ko dénigrer makambo ya faire c'est parce que bozo banga ke mutu wana façon ako yemba fallait ako kokate façon ako sa façon ako beta ba spectacle na ye fallait atikala jamais ko sala bongo et puis ce qui faire les sous ayena banzembu oyo fallait atikala ko yemba te banzembu lokola regarde moi ako yo ki sa directement fallait sonne so ki fere ayena banzemu na ya rumba trap na kebite ke Fali akozala na place lisusu na muziki yango bino ba bandi ba dipo boza ko sala moyenyo so bo etufe makambu na ye bana tre bozo sala moyenyo so bo etufe makambu ya fere juste parce que bolingi ko sepelisa Fali mais na esprit a bien na esprit a bien. Est-ce que Fali a une capacité à koyemba ko le café? Est-ce que Fali a une capacité à koyemba ko le café? Ngana lingina koti sa kokota na polémique ya ba Ericho Atate ya ba Inos Bite parce que boyebi ke bango nyoso balekiye. Na minicho na zoko lobela ba Adid ba Arena. Adid ba Arena oyo fere Fali a beti. Eza ba Arena oyo mutoko lobelate parce que ezana bata tant fort na katia ba arena ezate bata fort na katia na kati na concert a Fali ezate kobina na kobina musicien oyo ameseni kobina kaka koyemba zoko ka koyemba te nde mutu onga na koya kuna kiko yako lobela eza impossible bizo tozoko lobela musique ngana za na posa ku tute faire gola ke ne kotondi sa sale nazana ngo posa te nazana posa nde tomona Fere azako yemba rumba nazana posa na mona Fere azako kende ko defendre musique na biso ya Congo nazana posa na mona ndenge Fere akose transformer ndenge Fere akoyemba avec âme ndelo ko nazana ngo posa je n'ai pas besoin na biloko bino bokoloba ti lobby wana eko changer musique te spectacle oyo Fere akobeta Naza koloba fere azo kende kokoma histoire. Fere azo kende kokoma histoire ya rumba na biso. Fere azo kende kokoma histoire ya rumba na poto.
génération oyo bakolobela makambo ya Adidas Arena, tolobela Zenith ya Wera sonne double Zenith, tolobela suivez le guide ko fiolo midé, tolobela ba concert à Jibem Piana, mais lelo tokolobela concert ya héritier ya Fere Gola, concert ya Fere Gola oyo toza kozela eza ba concert le plus attendu parce que biloko oyo Tolongaito lobakeza plus attendu, c'est qui makambo ya Fali. Malheureusement que Fali n'est pas rumbiste. Malheureusement que Fali n'est pas capable de interpréter banzembu na ye moko. Malheureusement que Fali ayembaka na ba organ. Malheureusement que Fali aza musicien ya malonga te. Malheureusement Fali aza petit musicien. Sika ba malheureusement on a sauf to bandi ko tchango ebele ba malheureusement. Côté ferry tozo ya Fera kobeta chance fera za ko kobeta rumba. Heureusement ki aza bo chanteur. Heureusement aza muta spectacle. Heureusement aza muta ba performance. Heureusement aza muta ba créativité. Heureusement aza muta ba nzembo ya sika. Heureusement aza le seul musicien oya mema amema ayembela biso ba homme acoustique. Heureusement aza musicien oyo amemela biso regarde-moi. Heureusement, aza musicien muta meme la biso, the show must go on. Banzembu oto biloko toza kolobela pona ba musicien, il faut zanga ba heureusement. Mais Fali aza muta ba malheureusement. Donc c'est tolobi malheureusement, eza ko ya na ba malheur. Et toza ko mema heureusement, eza ko kene na ba bonheur, eza biloko moko très heureux. Ngam tuna bino gilma, c'est naza ko sala émission, naza ko lobango, naza ko sala ngo pe na tina. Bande ko na ngai de date ezape ya lelo na semaine mususu te eza de date ya lelo na lobby et puis ba prix oyo fere azako betela eza ba prix oyo eleki ba concert nyoso fali azako beta yu arena na ba 20 euros 40 euros, fere azako beta ba 60 na ba place ya $100 ezali, 100 euros ezali. Donc concert moko oyo fere azako beta eza double ya babiloko ya Fali. Soki bosali ba calcul boko mona ete se le seul musicien oyo akote ka mingi na ba musique oyo etali ba arena. Et puis soto ke na makambo ya ba stade, se le seul musicien na Congo oyo ateka musique na ye par streaming. Al concert na ye par streaming. 27,000 personnes bakota na live streaming pona kotala Stade des Martyrs. 27,000 personnes bakota na prix à $5 américains. Ce bosali calcule les autres na 135,000. Le seul musicien congolais oya beta prix de $135,000 eza Fere Gola. Fali akota akosa nini? Ba billet ateka akabaka ba billet akabana ba RTNC ba billet. Wana musicien malonga te aza musicien ya kosa leka. Ngamtu na bino Gilmas vidéo ozala mukuse fona sala émission pona Gilmas coaching yango memingai awa na osala émission pona concernant place ya kovanda na Canada, coût de la vie côté kuna ezandenge nini et puis wapinde ekosala yo bien soki oza mutu oyo oza nanu ya sika na Canada. Eza video ekozala na Gilmas le motivateur oya ko se plan na émission na akende kuna koyekola makambu ya motivation pona koya na mboko yo ya Canada. On se revoit très bientôt. Je vous aime trop et en plus.